Mobutu atiki soda na 1997, soki atikaki soda na 40 ans, ntango Kabila azolongwa 18 après, plus 20 ans, 4 ans. 4 ans ya tata na ye. 22 ans. 22 ans. Les militaires que Mobutu avait laissé na 40 ans, aza na plus de 66 ans. Mais alors que moyenne d'âge mpona kolongola moto na armée na Amérique eza 45 à 50, comment a-t-il accepté que basoda kaka akutaki batikala kaka bongo? Mais Tshisekedi lelo oza civil, ayebi ke tozona basoda sika, parce que moto akolaka l'armée de mer, mais les militaires VU. Kasi baza même bato. Minduki ekolaka, c'est-à-dire minduki ya génération ya 10 ans passé. Mosusu ebimi. Eza te bokoya tozomba minduki tobunda lelo. Pourquoi Kabila étant un militaire n'a-t-il pas protégé la sûreté du pays? Lui qui avait Pourquoi suffisamment de connaissances dans le secteur wana. Et lui qui a fait 18 ans, pourquoi n'a-t-il pas protégé l'armée? Pourquoi n'a-t-il pas combattu l'infiltration? Chose étonnante, ntango asilisi kopesa bango bongo, oyebi ke Kabila na article 13 alingi acréer même ministère mosusu oyo ezali koto oyo ministère ya défense ezali, koto oyo ministère ya sécurité ezali, mais ye créé ministère moko tampo apesa na bandeko ya CNDP. Lelo tozoyoka sango no FDLR bakɔtaki awa, mais ntango basilisi accord na 2009 ti M23 ekobima na 2013 mpona korevendiquer même accord, vous ne découvrez pas que commandement ya Nord Kivu na Sud Kivu epesamaki na bango? Mpo na nini na ntango wana bango basilanaki na ba FDLR oyo bango te? Bazala kuna mpo na nini? Tshisekedi qui va venir 10 ans après, bakoya kotuna ye question FDLR, alors que vous-même vous avez déjà conquis le Nord Kivu, le Sud Kivu, bien accord. Et que vous pouvez régler ça. Na maboko na bango, okotuna bango question. Ok, ntango bokotaki na Nord Kivu na Sud Kivu na Bukavu, bamonaki FDLR? Bona oluka baza sikoyo na Nord Kivu na Sud Kivu, bamoni bango? Prétexte ya lokuta. Sikoyo tala sikoyo ndenge ekoyaka. Kabila ntango asisi osala bongo, eloko ya kosala ezali brassage na mixage, mais bato bakomprenaka yango bien te. Brassage ya kotala kote ya Bemba, po ezalaka mwa différence. Mixage akosala kote ya bato nyonso baza na poche ya Rwanda. Différence yango ezala nini? Soki balobi babrasser armée, elingi koloba oye yo ancien rebelle, vient na accord, oza na 200 militaires, bavandisi yo ke bazokotisa bango, mais on va faire l'étude au cas par cas. Yves Abdallah, nationalité congolaise, ah, burundaise ye te, parce que na brassage on connaît qui fait rentrer. Na mixage, c'est la liste. Nete soki bato bayebaka yango. Alors Kabila akosa biso na demo wana, brassage na mixage, mais ya Bemba babrassa yango. Armée ya Bemba ezalaki brassé. Soki tokuti baétranger na armée ya Bemba, seke eza esu Bemba te, eza Kabila moto akosaki bango, parce que l'armée de Bemba était brassée. Mais l'armée de tout ce qui est RCD A, RCDT, RCDS, ils ont été purement et simplement mixés. Mixés. La différence, c'est que dans brassage, on étudie les cas. Étude de fait, nationalité, expérience. Formation reçue. Formation reçue, bakotisi yo. Bokokota ebele, mais dossier ya mutu na mutu passe au peigne fin. Mais na mixage, ezali kaka oyo nkunda na Liboke. Ndenge bapesi entrée collective wana. Et puis là, na article 12, chapitre, article 12 point 8 elobi: dès que CNDP apesi liste na ye, gouvernement akokakola te. Entre temps CNDP akotisa bato na ye na bainstitution politique, entre temps CNC akokotisa bato na ye na sécurité. Donc nde eza boye, Kabila ainfiltra mboko na niveau que tu peux pas imaginer. Maintenant, Maintenant. na esika tokomi sikoyo, Azozonga. Est-ce que kozonga ya Kabila tel qu'annoncé avec pompe ezali te, tokoki kozwa yango te na approche ya volonté collective ya biso nyonso ya tofanda, tosolola, tobongisa mpo tobatela ekolo? Maloba na ye nde nazoya wana. Maloba oyo azoloba, eske ezo soki maloba, d'ailleurs moto mosusu abomba akutu makambo nde na maloba. Eza na ekole moko biso na relations internationales babenga yango le behaviorisme. Ezali discipline moko eyekolaka comportement ya baacteurs nationaux, internationaux, à partir pas ya maloba balobi ne mageste, c'est-à-dire que parce que l'homme a toujours tendance de Tout est cacher son communication. message. Bon, Voilà. neti kala tozala bamangulu te, kazoba mbongo wana, bolia yango, bolia yango. Ele mosusu na anglais babenga yango body language. Ça veut dire ozoloba. Mais bacouleur ekoki koloba sa yo oloba, ozoloba loboko na ekopesa information mosusu ezobima na monoko na yo. Contraire na maloba, ouais. Voilà, tokoyeba bolingo ya Kabila na moke onga nani naloba. Kabila oyo azoya, azokɔta na Est, mais tobosana te, première apparition na ye alobaki nini? CNDP eza aspiration ya peuple. Azokende esika CNDP, pardon, AFC. AFC M23, M23 AFC ezali aspiration ya peuple. Première interview na ye. Première interview na ye. Sikoyo totuna Kabila question. Ok, M23 ebotami na 2013 mpo na korevendiquer accord yo osignaki na CNDP na 2009. Ebotami avant Tshisekedi aya 10 ans. Ekokoma eloko ewuti na mabe ya Tshisekedi ndenge nini? Parce que interview alobaki ezali mabe Tshisekedi asali nde eboti. Nde eboti bango. Bango. Biso nyonso tolandaki, toraisonner sikoyo, logique ezali? Si, si. Logique ezali? Te. Logique eza te. Soki alobi lisusu M23 ebimi boye mpo Tshisekedi a violé constitution, ok, les 13 parlementaires ya UDPS ont lutté dans ce pays contre Mobutu 32 ans. Pendant tous les 32 ans là, Mobutu a violé la constitution te. Pourquoi Tshisekedi et les autres n'ont-ils pas décidé de prendre les armes? Parce que si cause ezali Tshisekedi nde a violé constitution, mais sikoyo pourquoi quand Mobutu violé les constitutions, Tshisekedi père atikali osimba minduki te? Mpo ayebaki esika minduki ezali te, to azalaki na carnet d'adresse azwa yango te. Troisième élément, ye moko Joseph Kabila, lorsqu'il a régné, il a violé la constitution combien de fois? Il a nommé des magistrats vivants, il a nommé des commissaires spéciaux. Et combien na constitution place nini? En lieu et place des Il gouverneurs. a révoqué des gouverneurs et combien na place nini? Il a touché même aux dispositions verrouillées de la constitution. Maintenant, UDPS azalaki komona ye te. Donc bato nyonso basali rébellion bakokaki kozala na carnet d'adresse na notoriété koleka Tshisekedi père pour ça la rébellion. Pourquoi basalaki te? Martin Fayulu a perdu les élections deux fois ici dans ce pays. Il s'est senti frustré, asimba minduki mpo contre. Pourquoi kaka bango, soki likambo toyokani te, même soki eza ya lokuta, même ya solo, okei osimba minduki? E minduki yango ozoboma mwasi na yo te, ozoboma bana na yo te, ozoboma bakongolo bapesaki yo chance ya kozala moto monene na monde. Tozotuna Joseph Kabila, M23 ekomi frustration provoquée par Tshisekedi ndenge nini? Yango ebotamaki na yo. Kabila va dire aux Congolais: j'ai défait l'M23 et son arsenal militaire a été totalement confisqué. Après, le même bato ya Kabila balobi c'est Tshisekedi qui a invité M23 na Kinshasa. Tozwa na logique. Yo obomaki yango, esilaki, ekoma zéro. Tshisekedi akoti na minduki te na pouvoir mpo ye nde aza président de la République. Élu. Élu. So, akokende lisusu kobenga ba M23? Oyo régler problème nini? Mais yo oso obomaki, baza lisusu te. Nani aseku po Tshisekedi abenga bango? Il faut Faut baexiste. baexister. Or yo onyataki bango, esilaki boye, alors que ezalaki azwi bango, asala boye. Ata nde tokenda na bango koyokana lelo, bakosalaka boye. So oyokani, bazwi branche moko koni, bakotisi kote oyo, branche mosusu bazongisi Babombi Uganda. Bango. Babombi deke, obeti ye mbata to asengi yo lipo, opesi ye te, ale. Uganda bi. Abengi bango, Uganda abimeli yo, baloba kaka toyebi te, toyebi te. Alors maintenant tokende na suka. Tokita. Ntango sikoyo Joseph Kabila asisi kosala badiscours wana, eloko nini azoloba? Tozwi sikoyo ntango aza kokende na réunion na Addis Abeba ya suka. Qu'est-ce qu'il avait dit aux différents chefs d'État qui étaient là? Parce que lelo azoloba, azozonga na nsima ya kokutana na beaucoup de chefs d'État honoraires et de présidents en exercice, en fonction. Alobi na bango: je ne vous dis pas au revoir. Je vous dis à bientôt. À bientôt. Maintenant, interview auti kosala ya suka, alobi tosalaki baerreur, mais faut tozonga. Po tozotuna Joseph Kabila, président ya kala tokomaka na posa na ye, soki atikaki baentreprise, ota président ya sika abebisi yango, atikaki taux de chômage na Na 1, biso 4, tokomisi biso na 14. 5 to na 14. Joseph Kabila, yebisa biso nini yo obosanaki ozoya kozwa ya malamu, nini yo otikaki Tshisekedi abebisi. Alors Joseph Kabila azoyebisa biso boye: même na PPRD moto aza te, même na UDPS moto aza te, ye nde aza l'homme. Indispensable. Mais totuna Joseph Kabila, okosala mpe 200 ans na mokili te. Soko yo okufi, comme yo omitie eke Congo nde yo, sikoyo Congo wana, ntango yo okokufa, ekokufa na yo to ekotikala yo? Avant botama, Congo ezalaki to ezalaki te? Sikoyo tokei na Joseph Kabila. Tobandi Joseph Kabila, moto apreparaki baélection ya 2018 oyo ememaki Tshisekedi na pouvoir. Pouvoir. Union africaine epekisaki kopublier, ye nde apubliaki, autorisaki baopublier. Nanga alobi te accord ezalaki signé. Tshisekedi aganyaki baélection te. Totuni bino, Tshisekedi azalaki na minduki te mpo bolobaki bobangaki ye? Pression nini atiaki Azalaki bino? na mbongo te mpo bolobaki asombaki bino? Nini esalaki bino pression mpo bokende opesa ye pouvoir? Alors que Et selon bino aganyaki te. Voilà, selon bino aganyaki. Et pourquoi bopublier ye? Boboyi kozela na commission victoire ya Union provisoire africaine. ya CENI. Mpe bolobi ka accord bosigné na ye eza entre victoire provisoire na ye proclamée par la CENI na Na définitive définitive ya Cour na Cour constitutionnelle. constitutionnelle. Pourquoi bokoki kosigner accord na ye avant boproclame te? Nde yo Kabila, yo Nanga, ntango bozoloba na Bacongolais pouvoir eza ya bopesaki Tshisekedi pouvoir yango ya batata na bino, ya bakoko na bino nde bopesaki moto pouvoir wana ya peuple congolais. Alors soki Kabila ayebaki ke Congolais aza moto, est-ce qu'il peut parler ça? En France, tu peux dire devant les Français que le pouvoir que Macron C'est moi qui lui ai donné. Nga mutu napesi, otika so na France. Siko boyoka no niveau Kabila azomona biso Bacongolais. Il vous dit que le pouvoir souverain oyo ekomami na article 5 Je l'ai ya confisqué Constitution, et je l'ai donné à qui je veux. abotola yango, ye nde azokaba. Ekoma alingi koya kobengana Tshisekedi, nazozonga kobengana ye mpo napesaki ye pouvoir na nga. Sikoyo place wana, peuple na démocratie azali wapi? Wapi? Na mutu ya Kabila na Nanga, baleki ya Kagame. To raisonner biso Congolais. Yo vanda, ata oza moto ya PPRD, tu accepte lelo ke pouvoir oyo biso bakoko batikela biso, tata na yo azalaki te, bakoko nde babundaki mpo na lipanda. Donc mboko batikeli biso nyonso ekóma ya fumu toto adesidaka alingi kokomisa président nani, alingi kolongola ye mokolo Na moment nini. nini. Ça, c'est ce que Kabila et Nanga communiquent. Mais je me pose la question, nga natikala no komona peuple moko amnésique lokola Congolais te. À partir ka mokolo Kabila na Nanga batangaki likambo wana, on pouvait encore avoir des licenciés baadhérer na AFC? Non. On pouvait encore avoir moto avandaka na Poto, na Belgique, mais à rejoindre Nanga? Mais neti so comprendre, quelqu'un vous dit que le pouvoir souverain du peuple congolais là, ngai na Nanga nde ya biso. Topiaki yango. Tokabela nde Tshisekedi. Bakabelaki ye ndenge nini? E soki Tshisekedi apostilaka te mpe UDPS ebundaka te, mais mpo nini bayaki kokabola ngai na ndako te? Mpo nani bakende kokabela ye? Donc ezali bafaux fuyant. Enfin, Kabila, ntango bato bakufi, na interview na ye ya liboso abimi, atikali kocompatir te na plus de 5000 personnes bakufi, na atikali kocondamner Kagame te. Mais lelo alobi ye azoya, me akokɔta na nzela wana. Me tosala ntango bagagner Masisi, ferme ya Kabila chez Olka na Masisi qui protège jusqu'à présent les Rwandais. Ntango babotoli biso Goma, résidence IP ya Kabila na quartier Kinyongoti, bato nyonso bavandi na Goma batuna, ezala na maboko na nani? Ya Barwandais. Kabila azoya, akosi. Kabila ayaka wana tous les jours? Kabila azoya te. Kabila asali nde communiqué officiel. Selon ngai, ntango chef de l'État abandaki koloba awa AFC eza Kabila, alobi yango deux fois. Non, situation ezali nde les sanctions ekwei na Rwanda. Nanga ntango azwi na Barwandais Goma na Bukavu, Kabila comprendre ke morceau eye monene mwene atike su Nanga ye moko azala liboso, eza te na ye nde kobima mbala moko pour que soki na kogagner guerre, c'est moi qui reviens au pouvoir, parce que akozonga na pouvoir ka par la force. Bon, kasi soki na gagné te na négociation, nga moko nazala en face, Nanga ya kozwela nga cope na nga te. Retour na ye ya kozonga yango wana. Ntango Kabila azoba na biso, ye aza ya exilé pour avoir fait quoi? Depuis un an. Nani abenganaki ye? Aza na procès, c'était à l'occasion de quoi? Yo Akimaki nini? Akimaki yo nini? Ovandika na Kisasa awa, tu as entendu, vous avez entendu des poursuites judiciaires sur Kabila? Non. Mais ye akokima, mais bato ya PPRD bazali awa. Bato boni baza na boloko na ntango na ye? Combien d'opposants bazalaki na exil? Ko nani apesaki exil forcé wana? Eloko mosusu ya koyeba, totika kobenga ye ancien président. Na science politique eza lisumu. Moto azalaka ancien président te na science politique. Moto azalaka mpe ancien premier ministre te. Babengaka bango président de la République honoraire. Omoni teke kombo elongo te, mona bango yango na science politique na droit. Non, responsabilité moko mpe ezali. C'est-à-dire, on demeure président pour avoir dirigé ce pays-là, mais on n'est plus président en fonction. Voilà. Okomi honoraire. C'est ce que ça veut dire. Ok, alors exercice Honoraire, ça oyo veut dire l'État continue à te consulter, à te considérer et à te prendre Et en Et toi, tu continues à jouir des privilèges de fonction et des juridictions oyo ezwaki na l'État. Kabila lelo okokanga ye lokola n'importe mutu te, ala sénateur à vie. Eza nini? Eza privilège de fonction, en même temps privilège de juridiction. Ouais. Alors exercice oyo nazali korappeler opinion ezali mpo Congolais atelema. Kotelemisa Congolais ezali te koyebisa ye telema, telema, telema. Ezali koapporter la bonne information. Voilà. Po moto esika azali ayoki, asosoli mpe azwi position na kati ya motema na yo. Ntango osilisi koyoka biso awa, esengeli esika ozali otelema, ozwa décision. Tala na ngambo nini intérêt ya mboka ezali, ngambo nini intérêt ya peuple ezali, ngambo nini danger existentiel ezali Ezali. Kocontinuer koguetter mboka na biso. Nalingi tosilisa na motuna ya suka: est-ce que na puzzle ya lelo, po tozonga kimia, po to rétablir intégrité na sécurité mpe cohésion nationale interne ezonga ezala cimenté, Kabila est un pion qu'on peut utiliser? Oui et non. Oui, pourquoi? Parce que ata asalaki yango na ironie, mais tolatisa nano ye raisonnement fondé avant tolakisa même la conclusion mabe na ye. Kabila alobi: le problème, c'est le président Félix et la solution, c'est aussi lui. Bon, tozwa position na ye positive. Imagine azokanisa mabe. Kaza de bonne foi. Il est de bonne foi. La solution, c'est qui? C'est le président Félix. Est-ce que le président Félix vous a chassé? Non. Est-ce que le président Félix vous demande de passer? Ata ozozonga na ndenge ya bien, ni idée ya Bacongolais nyonso, Kabila azokita na bazone non contrôlé par la République démocratique du Congo, mais le Rwanda. Et puis alobi asolaki na baprésident de la République en fonction ebele mpe na baancien chef de l'État. Conseil bango bapesaki yango wana koya na Goma to na Bukavu. Na Bukavu. Olivier Kamitatu azorépondre oui, lokola ye azongi, eza ouverture na Moïse Katumbi. Mais nani amemaki Moïse Katumbi na exil? Alors qu'avec passeport de kala mingi te ezosila. Nani apesaki ye passeport oyo ekei kosilela ye sikoyo? Tshisekedi. Epe mokolo nini Moïse Katumbi, Tshisekedi abenganaki ye awa? Vous voyez, le problème, c'est celui-là. Maintenant, Joseph Kabila, la solution, c'est Tshisekedi. Mais comment ils ont proposé beaucoup de solutions contraires à la solution qui est Tshisekedi? Solution Tshisekedi, mais la solution abengi consultation. Nabosana eloko moko ya monene. Oboyi koya. O PPRD, mpo boyeba ke bakokende ka esika manduki ezali. PPRD ase déclaré: nga naza opposition te, naza résistance. Oyo na science politique toyebi ke les résistants eza bato bazoloba ke bato bazokamba baza bapaya, bakosola na bango te, il faut les détrôner. Kobengana bango. Oui, mais parce que dans la constitution, il n'y a que deux camps politiques. Il y a la majorité qui a le droit de gouverner, issu du peuple bien sûr. Et il y a l'opposition l'opposition. Qui apporte des critiques. Concept oyo Kabila avandelaki ye na PPRD, résistance, kasi yango ni minduki te. Parce que les résistants ne négocient jamais avec les occupants. Même soki basali yango na sens figuré, résister comme koloba dictature ezali, mais biso totelemela yango, bayokanaka na yango te. Et Joseph Kabila na PPRD baza na schéma wana. Kolobi solution eza Tshisekedi. Tshisekedi andimi selon la résolution 70 27 27 73 ya Nations Unies kokende kosolola na tous les mouvements armés kosa para le 23 oza na droit. Doa. Tosola ngo. Si, si. Maintenant, yo ozali nkolo AFC, oboyi kokende kuna. Bon, lokola oza nkolo AFC te, ya kaka si na Kinshasa tosolola, oboyi. Donc, oboyi et la première et la deuxième formule. Oboyi na kosola na bato ya minduki, oboyi na kosola na bato ya maloba. Maintenant olobi nazozonga, nakimaki mboka. Mais tu mens gratuitement. Nani abenganaki yo na mboka? Ozozonga wapi? Alors soki yo ozoya, mais Nanga ayebi ke yo na ye bozoyokana te, okokita na Goma ndenge nini? To annonce sikoyo ke Fumutoto Po yo na bango lia eza te. Goma na ndako na ye atika kuna, mais nazokende boloko no. D'abord nakokoma nano ndenge nini? Alors Kabila tel qu'il est là n'a aucun lien de solidarité, d'attente na bakonzi ya Rwanda oyo bazokamba na Bukavu na Goma. Nde akiti mbala moko kuna. Mais tosukisa Kabila en tant que sénateur à vie. Article 4 ya loi ye moko apromulgaki ya baancien chef de corps, ya baancien président de la République, baprésident de la République honoraire, elobi nini? Président de la République honoraire esengeli atikala tout le temps à l'écoute ya mboka, esengeli azala disponible mpe akoki jamais koloba likambo etali sécurité ya mboka, l'obligation de réserve. De réserve et du patriotisme en guise de reconnaissance na oyo mboka esali esaleli ye. Ye. Congolais, attitude ya PPRD, attitude ya Joseph Kabila, bozomona bato oyo baza kobatela bomboka. Mais nazotuna bino boye, mboka oyo ya biso nyonso. Mpona kosukisa. Peuple ase prononce, apesi Tshisekedi premier mandat, deuxième mandat, 73,48. Soki bino bozorêver ata na ndoto ke bokoki kokweyisa l'ordre institué par le peuple par la force, et le vôtre là sera respecté par qui? Et le Congo sera dans quel état? Moto azoluka bitumba, azoluka koboma mwasi na bana na ye te, parce que bango babatelaka basi na bana na bango ava biso tokufa. Alors place yo ozali, yo nde Congolais, telema. Telema. Ososola ete ko Kabila akoya mpo na moto nyonso asalaka mabe, nazongi tobongisa e bienvenu. Mais soki baye na bitumba lokola basi babanda, yo telema, nga na telema, munduki eleki makasi lokola prise de Peuple, conscience ya peuple eza te, tokolonga. Très bien. Merci. Merci d'être venu. Waouh, c'était un bel exercice patriotique, mesdames et messieurs. Je vous assure que Neto Bakiawa, on ne console pas un peuple en le rappelant constamment l'objet ou l'origine de ses douleurs. Mobiliser, populariser la guerre, c'est aussi transmettre au quotidien les bonnes informations, parce que après avoir écouté tout ce que nous venons de dire ici, il y a des choses que vous avez retenues. C'est justement partant de ce que vous avez retenu que vous devrez lever une option. Mabe eza wapi? Bolamu ezali wapi? Ndenge nini esengeli totambola lobi? Voilà, parfaitement. Merci à Fumutoto. Merci pour nous relater l'histoire, parce que pour le peuple qui n'est pas avant esengeli ba histoire n'a pas nini ya poser, comme vient de le dire Yves. Merci à vous, fidèles téléspectateurs. Le Congo est une unité dans la diversité, raison pour laquelle nous allons nous dire au revoir à travers l'appel à l'unité. Je suis le seul, si pas le premier en tout cas président de la République démocratique du Congo, à avoir dit haut et fort, en parlant des Banyamulenge, mais j'élargis même à tous les Tutsis congolais, que ce sont nos compatriotes. Il y a des Banyamulenge qui sont morts pour cette République et sous le drapeau. Donc j'en ai assez de ce discours qui consiste à discriminer ces populations et à donner ainsi l'occasion à des régimes barbares comme celui du Rwanda de nous envahir, sous de fallacieux prétextes d'ailleurs. Parce que je dois attirer ici l'attention de tout le monde, et c'est très dangereux d'avoir ce genre de discours. Vous faites le tapis de ce régime criminel du Rwanda, parce que ce régime, figurez-vous, il a aussi des Hutus qui travaillent à sa cause. Il a fabriqué. Et il envoie ces gens traquer, violenter, massacrer des Tutsis pour dire: ah, vous voyez, les Tutsis sont en danger. Donc méfiez-vous, chers compatriotes. Je ne veux pas que dans la République démocratique du Congo, que je dirige grâce à vos suffrages, qu'il y ait de la discrimination. Tant que je serai président du pays, aucun citoyen de ce pays, aucune communauté tribale, ethnique de ce pays ne sera discriminée. Je tiens à le dire haut et fort et je ne m'arrêterai pas là.